Frère pe sœur nanga nyonso bino bozali adorateur pe ela yabe bino nyonso bozala beni bisika nyonso bozwami. Na video oyo ezali bon intitulé entre les Congo plutôt et le Jérusalem qui entre les deux est piétiné par les nations. Na video oyo nalingi nasola na bino à propos ya des prophéties. Prophétie wana mibale ezali bon corroborer entre yango nyonso mibale. Eza na prophétie moko eza ya Isaya annonçaki en contre Elia tata Nzambe tango azaki wana mabele. Et puis ezali sur la prophétie ya prophète Zacharie ye aviva na mabele avant Isaya. Juste avant tobanda na inasa moi rappel moke na ba lecture ya Bible tokotanga o tokosala ekozala na terme moko ezali terme ezolobela nation au pluriel avec un S à la fin. So boki terme wana yango ezo désigner tout simplement na peuple nyonso oyo azali peuple eli to peuple choisi ya tata Nzambe te. Ndenge bino nyonso boyebi ke ana mabele tata Nzambe aza na peuple moko apona po peuple wana azala part na ye personnel. Donc mpona kozwa précision seri oyo likambo na lobi ke tata Nzambe apona peuple mona mabele bokoki kotanga ona livre ya Deutéronome chapitre 7 verset 6 nde kuna bokozwa précision ya oyo nazali koloba. Les nations dirigent le monde aujourd'hui. Biso nyonso toyebi ke banation mutu baza na pouvoir ya kodirige mokili lelo. Mokili eza dirige na banation ka ndenge tolobi banation ezali peuple nyonso oyo azali peuple eli ya tata Nzambe te. Donc peuple eli ya tata Nzambe bazali dominé na mabele parce que banation bango nde bazo dirige mokili. Donc nous vivons au temps du règne des nations. Ère na bango ekosila à la fin de ce système de choses mondiales tango Isaya akoya nde règne ya banation de place ekozwa fin yango wana. Yango moi natie photo oyo mpona kolakisa nde banation bavandi tout autour ya bacarte mondiale bazozwa badécision mpona komema mokili na badirection oyo bango moko balingi. Alors totanga sikoyo première prophétie oyo ezali bon prophétie ya Isaya eza na livre ya Luc chapitre 21 verset 24. Ezoyebisa biso ils tomberont sous les tranchants de l'épée et ils seront amenés captifs parmi toutes les nations et Jérusalem sera foulée aux pieds par les nations jusqu'à ce que le temps des nations soit accompli. Wana ezalaki prophétie oyo Isaya annonçaki contre peuple eli ya tata Nzambe. Or toyebi peuple eli ya tata Nzambe ezali bongo bana ya Jacob to Israël. Bango nde bazali eli ya tata Nzambe. Totanga susu prophétie mosusu ya Zacharie eza na livre na ye na chapitre 14 verset 2 à 3. Je rassemblerai toutes les nations pour qu'elles attaquent Jérusalem. La ville sera prise, les maisons seront pillées et les femmes violées. La moitié de la ville ira en captivité, mais le reste du peuple ne sera pas exterminé de la ville. L'Éternel paraîtra et il combattra ces nations comme il combat au jour de la bataille. Awa tomoni baprophétie oyo nyonso mibale eza ndenge moko ezokocorrobore oyo ezoconfirme ya Luc ezoconfirme maloba nyonso oyo elobama na oyo Zacharie aloba mpe ya Zacharie mpe ezoconfirme oyo ya Isaya oyo ekomami bongo na livre ya Luc. Donc baprophétie oyo nyonso mibale ezolobela peuple eli ya tata Nzambe mpe ezolobela une partie ya terre na bango oyo ezali bongo na kombo ya Jérusalem. Eli ya tata Nzambe ana mabele bazali bongo bana ya Jacob to bana ya Israël. Bango nde oyo baprophétie oyo touti kotanga ezolobela. Eloko mosusu tozali komona kati na baprophétie oyo baprophétie ezali koprécise ke une partie ya terre ya peuple hébreu to bana ya Israël na peuple oyo evandaka na partie ya terre wana bakozala sévèrement visé na baattaque ya banation.
parce que toyebi ke Jérusalem eza parti kaka ya mabele na kati ya Israël, ya mboka Israël. Eza état d'Israël mobimba te, mais eza une partie de la terre seulement. Yango wana ba prophétie ils ont précisé qu'une partie seulement qui sera visée. Donc yango wana tolingi vraiment to retenir eloko oyo po to comprendre vidéo oyo malamu. Et puis toyebi ke Jérusalem ezali parti ya terre na kati ya Israël. Israël yango oyo tozali kolobela ezali situé na Moyen-Orient. Na place moko ezali sec pe désertique. Yango nde ezoko contredire totalement l'écriture ya Tata Nzambe to Bible. Parce que l'écriture ezoko enseigner biso ke na sorti na bango na Israël, na plutôt na Égypte, peuple éli à Tata Nzambe, donc le fils d'Israël, ba se dirigea kimbala moko na vers la terre promise. Na mabele oyo Tata Nzambe aprometaki ba parents na bango ba Abraham, Isaac et Jacob. Tant babimai na Égypte bakendaki mbala moko kuna, mais curieusement lelo tozomona Israël oyo ezali wana eza bongo na place moko sec pe désertique. C'est une contradiction. Na terre oyo bango bakendaki kokota, bien sûr toyebi ke bavandaki moke na désert mpona kozala enseigné par Moïse po bayeba na kozala koyeba na mboko bazwandaki kokekota ndenge nini bakodirige yango. Donc bazalaki Moïse abandaki koenseigné bango na désert na ngomba oyo ya Sinai, na se ya ngomba ya Sinai. Donc ezalaki barecommandation ya Tata Nzambe. Mais à la fin bakendaki kokota na terre promise oyo ezalaki bongo ezali na terre moko mabele nango ezali très fertile. Ezalaki ndenge Tata Nzambe abandaki kodécrire yango, ezalaki terre moko ekulaka lele ele miel. Donc sol nango pe sous-sol nango ezalaki na biloko nyonso bato baza nango posa. Bokoki kotanga yango pe na livre ya Lévitique chapitre 20 verset 24 bomona condition ya terre oyo peuple Eli akendeki kokota ndenge ezalaki. Tozomona carte ya mboka Israël, terre l'état d'Israël na Moyen-Orient. Oyo map nango yango to carte nango yango. Donc tozomona une place nazo pointer souris nanga, tozomona ville ya Jérusalem, terre ya Jérusalem yango. Oyo nde ndenge ba prophétie so ebisa biso ke ekozala visé yango wana terre wana. Mais partie oyo nyonso ekozala nango visé te. Partie oyo nyonso oyo. Parce que oyo ezali mboka mosusu, ezali West Bank na Gaza, ezali mboka ya ba Palestinien. Donc partout ils ont intéressé biso yango Jérusalem. Nde yango ekozala visé na ba événement oyo ezali bon atroce. Alors Jérusalem ezali partie ya mabele na kati ou bien ville na kati ya mboka Israël, état d'Israël. Mais eloko ezo étonné biso susu ezali ke mboka oyo to pays oyo ya Israël ezalaki créé na 1947 et 48 par les Nations Unies. Ezalaki créé après une vote ya organisation oyo bavotaki mpona ko créer un pays na kati na mabele ya baarabe mpona peuple ya Israël oyo. Tata oyo tozomona ye nde azalaki médiateur entre ba juif pe baarabe po basala pays oyo mpona kokabola peuple wana ya baarabe na peuple juif, parce que bandai toujours kobunda ezali ntango nyonso baguerre. Nde asala ye médiation nde baya kozwa solution bakabola yango na 1947 pe bayaki officialiser na 1948 nde bayaki kozwa décision. Alors na 1950 ye ayaki kozwa prix Nobel de la paix mpona action na ye wana oyo asalaki ya médiation. Kombo na ye Ralph Bunche. Alors bandeko nanga tomoni yango ke ezali mboka moko ezalaki créé
par bahumain mpe par la volonté des hommes. Israël oyo tolanda mwa video moko ya 4 minutes na préparaki awa na propose bino yango comme ça to continue susu na ba commentaire. Revealed some things. First of all, is that the Jews who were born in Israel, most of them are white. Not most of them, almost all of them are white, including me. I was born in Israel from a country which is called Bulgaria. It's a European country, and I can tell you that in every European country there are Jews, and there is so-called organization Jewish Agency, which is trying to take those Jews to Israel. Another question is why? Why America needs Israel? There's no in Israel. There is no oil like in other Middle Eastern countries. There's nothing they can be attracted to. But why do they do all these things? Why do they invest money, bring white people and so on? When they build their system of white supremacy, just like in America, they build in Israel. Why? And I can tell you why. Because the true Jews, according to the Bible, you can check it in the Bible, you can read Job 30 and some other places. They have never been white. They have been people of color. You are nobody, and we are the Jews with all the history and so on. It has been deleted your history. You don't know who you are. Don't forget about it. This is right. Yeah. Okay, so you've heard of that group? Yeah. They've been converted to Judaism. So the question is, do you think that Ashkenazi Jews come from the Kozarim? Some of them, but it doesn't matter because they like women like the rule of No, I'm not actually, because people in the Muslim world, they talk about this, that if Ashkenazi Jews come from the Kozarim, so they're not actually related to the original Jews who were here. Doesn't really matter. Actually, I don't know the real Jews, but they were actually in the Mediterranean area, I guess they were black. This information in this video who the true Hebrews are, and you may be one of them. So let's begin. In the early pictures that you would see depicted in worship places, churches, and things of this nature, as you can see right here in this image right here, and others that I'll continue to put up, that Messiah was depicted as a black person. In modern Egypt, we find that the Egyptian premier Nasser spoke to the Israeli people at that time whenever they were returning to their said nation, and it was supposed to be true Israelites. He said, "You left black, you came back white, we cannot accept you." And you can see a quote put up here, right here, I'll put the quote up. And that's not me, and once again, I'm not trying to be racist, anti-Semitic, or whatever you want to label it. This is other people's statements. This is historical fact. Jesus was not white, he was a black man. And I know this is going to offend a lot of you racist Christians out there, man. It's true, man. I mean, I'm not going to lie, white people are racist, man. Seriously, I was in that one. I mean, white people are racist, but I'm not sticking up for, I'm not kissing butt here, but I'm just saying that Jesus was not white. He was a black man. He was a black man. I got proof to back this stuff up, man. And I'm just saying, man, I see white Jesus all over the churches, white Jesus all over the walls. Jesus wasn't white, man. You preachers know that. You preachers know he wasn't white. You're afraid to stick up for the true Jesus Christ. Are you serious, man? What are you doing? You're just wasting your time, man. I mean, if you're not going to preach the true gospel, I mean, you might as well just sell your soul to Satan, man. Ok, bandeko na ngai touti kolanda video oyo bino moko boyoki bolandi ba témoignage ya bandeko oyo bazali ba israélien bango bazo témoigner pe bazo confirmer ke bango baza na bango ba israélien te bayebi ke ba vrai israélite baza bato oyo ya peau noire balobi yango wana clairement. Même oyo kuta bandeki koloba na début ya video azo comprendre même pas pourquoi les Américains bazo investir mbongo ebele pour na mboka wana Israël pour exister toujours aussi longtemps mboka mona eza na eloko moko te eza même pas na ba gaz to ba pétrole ndenge ba mboka mosusu ba arabe ezali, donc eza na rien que ça soit na sol ou na sous-sol, eza na eloko te, mais azo comprendre te pourquoi les Américains bazo investir mbongo ebele na mboka wana ya Israël. Il y a le bien et bien raison parce que raison ezali ndenge pesi même kutu un verset biblique na Job 30 parce que ba vrai
fils d'Israël eza bato ya peau noire. Moko kutu alobi ke bapaster boyebisa bandimi na bino verité. Yesu azalaki moto moyindo, azalaki mondele te. Soki bapaster boyebi te, quand même bo se documenter, bosala ba recherche boyeba. Soki boyebi, c'est le moment ya koyebisa bandimi na bino verité. Wana eza bandeko oyo ba Israélien bango mo bazoloba. To retenir ke bandeko na ngai na sorti ya peuple Eli ba fils ya Israël na Égypte, bakende bango kozwa possession ya terre moko ezali riche pe abondante. N'est-ce pas oyo eza contradiction? Bino mo bouti koyoka bango mo balobi ke mboka na bango eza na eloko te. Eza pays pauvre. Ezo coexister parce que ba-américain na bandeko na bango ba nation oyo bazo diriger mokili nde bazo ko investir bambongo ebele po mboka wana existe pe ezala toujours makasi po na ba agenda na bango oyo bango mo bayebi. Donc toko conclure ke ezali mboka moko ezali créé na bato pe na volonté ya bato. Raison pour laquelle Bible benga yango synagogue de Satan dans le livre de Révélation chapitre 9 et plutôt chapitre 2 verset 9 et 3 verset 9. À moins que vous avez toujours na kati na ignorance pour nous continuer à croire na ba mensonge oyo. Ba Israélien oyo ba vanda na kati na mboka wana ya Israël to na Jérusalem plutôt parce que to lobela mingi Jérusalem po yango nde ba profession totangi ezali vraiment kolobela mingi. Donc ba Israélien ou ba vanda na kati na Jérusalem, na ville ya Jérusalem, batika ko subir to bazali ko continuer ko subir déportation te à partir ya terre na bango. Ba mema bango na captivité te. Peut-être ba tombaka sous ba épée ya ba nation, ou plutôt ba épée ya ba nazi, ou ba nazi ba allemand, ba koya na attaque na bango peut-être, mais ezalaki pe na Allemagne ezali na mboka na bango te parce que l'écriture ezoyebi biso ke na kati na Jérusalem nde bakosibir ba attaque wana, mais bango bazalaki attaqué kuna na Allemagne. Donc ba attaque na bango ezalaki prophétique te pona ni parce que ba attaque oyo bango bazwa basibisaki ezalaki ba événement ko ezalaki accompagné na ba événement mosusu te tel que komema bango na captivité, mboka na bango ezala foulé au pied par les nations, terre wana eza foulé au pied par les nations te, bakena na captivité te, bazalaki seulement peut-être attaqué par les nazis, donc ezalaki accompagné na ba événement wana mosusu te. Donc yango nde ezoprouve ke ezalaki vraiment prophétique te. Ezalaki bataki monde lelo pe ba peuple mosusu bazosibir bataki ya ba impérialiste net, par exemple ba Syriens, ba Irakiens, ba Japonais basibisango na pendant ba bombardement ya ba bombe atomique na Nagasaki na Hiroshima. Donc ndenge mo pe na bango bazalaki sous ba attaque ya ba nation. Alors Jérusalem, terre na bango ezali assujetti te lelo, eza foulé au pied par les nations te. Totala ba photo oyo ya Jérusalem, ville moko prospère, baza na ba plutôt ba tram na kati na ville, mboka eza kitoko, peuple azo jouer na vie, peuple na bango aza libre, aza protégé, tandis que prophétie ezobisa biso peuple oyo na se ya reine ya ba nation fo bazala na se ya ba attaque ya ba nation, pe mboka na bango fo ezala piétiné par les nations, mais mboka na bango eza calme oyo toujours ba photo ya Jérusalem. Na kati na mboka na bango baza na président pe premier ministre oyo azali ndeko na bango israélien, baza na armée moko la plus puissante na région na bango ya Moyen-Orient na kuna na Asie. Baza aussi puissance nucléaire. Donc tozomona nyonso wana réalisation moko te ya ba prophétie oyo toti kotanga ezali bon ko s'accomplir na kati na terre oyo ya Jérusalem. Peuple na bango azali même classé comme le peuple le plus riche du monde. Tozwaka exemple moko neti ya famille ya Rothschild. Rothschild ezali famille oyo ezali ko contrôler ba système bancaire ya mokili mobimba.
même richesse na bango eza même estimé na plus de 500 trillions de dollars. Donc eza ma famille moko la famille la plus riche du monde. Banque centrale nyonso ezala na presque na bapays nyonso mokili ezalaka ya bango mpe bango bakontrola yango. Donc tozomona ke réalisation moko te ya baprofession totangi eza kosacomplir kuna parce que na baprofession mosusu totanga par exemple na ya Deutéronome chapitre 28 tozomona ke bayebisa biso peuple wana akozala bato ya suka. Peuple Israël fo azala bato ya suka na mikolo tozoloba parce que désobéissaki na baloi ya tata nzambe bakozala bato ya liboso te, mais bango baza bapeuple oyo baza bariche ya kosakana te na mokili. Donc na yango tokoperdre même pas temps na biso mpona kocontinue kolobela mboka oyo ezali mboka ya imposture oyo ezali créé de toutes pièces par les humains. Ok, territoire bantou ezali bongo ebandi bongo na l'Afrique centrale ti na Afrique du Sud. Sophonie chapitre 3 verset 10 ezobisa biso koleka bafleuve ya Éthiopie baadorateur mpe badisperse na ye bavandaka wana. Donc de l'Afrique centrale ti na Afrique du Sud baadorateur mpe badisperse ya tata nzambe bavandaka wana. Baadorateur eza banani? Peuple ya tata nzambe ezali peuple Eli to le fils d'Israël baza baadorateur ya tata nzambe. Bango nde bazali peuple oyo tata nzambe apona na se ana mabele, bango nde baza baadorateur. Mais comment se fait-il tozomona Israël mosusu eza kuna ya likolo? Parce que Israël oyo eza na Moyen-Orient eza na est ya Egypte, eza na est ya Egypte, mais awa toza na sud ya Egypte, précisément après bafleuve ya Éthiopie ndenge Bible ezoyebisa biso na livre ya Sophonie. Na miso ya tata nzambe peuple nyonso oyo evandaka kobanda koleka bafleuve ya Éthiopie wana ti na Afrique du Sud bazoconstitue nation moko. Donc de l'Afrique centrale en Afrique du Sud bazali lokola pays moko na miso ya tata nzambe. Na époque avant banation ennemi badébarke na mabele oyo ya babantu, bapeuple bantu bango bazalaki kovanda ensemble, bazalaki ensemble, bazali même pas na bafrontière entre bamabele na bango, entre baterre na bango, bazali koyokana très bien, baexista na union na bango wana depuis bamillénaire avant baya kosepare bango na kocompose bango bapays ba ennemi oyo bacolon. Mais même si bakoma bapays, mais na miso ya tata nzambe baza toujours pays moko, baza toujours nation moko. Bokoki kotanga yango na livre ya Psaume chapitre 83 verset 3 à 9 po tolingi kotanga baverset mingi te po ekomisa vraiment video molai esalake bato misusu balingaka kolanda video ya milai vraiment te. Donc omonde bokotanga yango bokomona complot oyo banation basalaki mpona kopanza peuple Eli ya tata nzambe bazala sous nation te, mais en réalité bango nyonso na ensemble na bango baza constituer nation, pays moko. Tokabwana mais na miso ya tata nzambe toza toujours nation, toza toujours pays moko. Parmi baterre nyonso ya territoire bantu eza na terre moko oyo ntango nyonso makeyela minduki elela air nyonso. Soki totangi na livre ya Esaïe chapitre 18 verset 1 tokomona yango mpe komi yango eza na terre moko parmi baterre nyonso eza na territoire bantu, eza na moko oyo makeyela minduki elela air nyonso, eza bongo terre ya Congo. Terre ya Congo ezali na katikati, eza na kati ya territoire bantu, eza awa place nazotia mars na ngai to sori. Terre ya Congo eza awa, bafleuve ya Éthiopie eza awa likolo. Donc makeyela minduki elela air nyonso. Pe ezali terre oyo ezali sévèrement visée par les nations conformément na ndenge baprophétie oyo touti kotanga ya Isaya pe ya Zakari ezoyebisa biso, n'est-ce pas bandeko na nga? Terre ya Congo na katikati na parmi baterre nyonso ya bantu yango nde ezali visé.
baprophésie totanga ezoyebisa biso ke na état d'Israël terre ya Jérusalem nde ezalaki vraiment sévèrement visé par baattaque ya banation ndenge moko mpe ana Congo parmi baterre nyonso ya babantu eza na terre ya Congo nde motu eza visé na baattaque. Congo comme Jérusalem oyo eza cité na kati na baprophésie oyo touti kotanga lelo ezali frappé sévèrement par banation ennemi. Ntango banation ennemi bayaka kala bacolon ntango bayaka na Congo ezalaki sévèrement frappé. Banation ntango bayaka na territoire bantu mobimba koba na Afrique centrale ti na Afrique du Sud kokolonize Congo nde moto ezalaki vraiment frappé makasi. Même conférence de Berlin wana oyo basala mpona kokabola territoire bantu ezalaki so botangi yango meme bokoti na net bomona babenga yango komo mosusu conférence du Congo. Donc ezalaki vraiment basé mpona Congo. Donc Congo ezalaki vraiment frappé makasi par rapport à baterre mosusu ya babantu. Lelo mpe Congo eza vraiment frappé makasi. Donc Congo lelo ezali terriblement frappé na ba événement oyo ezali bon le plus sanglant et eza exactement ndenge ba prophéties ezali ko décrire yango parce que eza nulle part na mabele mobimba eza na terre moko te to ville moko te na mabele oyo eza na se na moi oyo mboka moko te ke bamakambo oyo ezali kosalama na Congo ezali kosalama na bamboka wana eza te mpe ezali kosalama en parfaite harmonie kaka ndenge moko na ndenge baprophétie ezali koloba. Donc eza te eza kaka na Congo. Bakongolais babanda kokwea na se ya baattaque ya banation avant époque coloniale ntango baarabe babanda koya kokanga bandeko na biso kokenda koteka bango baennemi colon mpe ntango bayaki bango susu baboma bakoko na biso nde tozomona bafoto oyo bakata bamaboko juste mpona kotinda bango kokezwa bacauchou bakata bamitu. Lelo même pratique ezali kocontinue ndenge ka livre ya Luc chapitre 21 verset 24 ezobisa biso ils tomberont sous les tranchants de l'épée, donc sous les armes des nations. Banation bazali ko se servir na ba arme na bango oyo bacréa mpona koya komassacrer kotyranniser komaltraiter peuple Congo na kati na terre ya Congo exactement rande baprophétie ezoyebisa biso. Peuple Congo azosibir baviole bamassacre toutes sortes ya baviolence oyo banation bazali koinflige. Banation badebarke na terre ya Congo bazonyokola peuple ya Congo baye kosala alliance na bandeko na biso oyo baza na kati na Congo bango nyonso bakomi konyokola biso. Peuple Congo azalaki amené captif parmi banation nyonso mokili mobimba ntango banation ennemi bayaka période ya colonisation bakanga peuple Congo bamema bango bakenda kopanza bango partout na mokili mobimba na baterre oyo eza ya bango te. Lelo même pratique ezocontinue. Bandeko na biso oyo baza bongo badirigant oyo baza censé mpona koprotege bandeko na bango oyo bazali bon peuple bango basali na bango baalliance na banation oyo Bible ezobenga yango la grande prostitution oyo eza na livre ya Apocalypse. Ils se sont prostitués avec les nations
bazali komelisa peuple bavin ya impudicité na bango. Eza bongo na livre Apocalypse chapitre 17 verset 1. Donc bandeko na biso basangani na banation mpona komonisa peuple pasi. Peuple na pasi wana azali soko koka kovanda na mboka na ye te, bakomi kokima, bakomi kose faire captive na bamboka ya bapaya ya banation. Peuple Congo azali kokite mboka na ye volontairement mpona kokende koluka stabilité, tandis que stabilité azali koke eluka, azali koke ekota na captivité. Ezokontinue ti lelo mpona nini? Parce que bandeko na biso oyo baza na mito ya mboka bazojouer rôle moko na banation, yango ezopousse peuple akima mboka na ye. Et Jérusalem sera foulée aux pieds par les nations jusqu'à ce que le temps des nations soit accompli. Exactement kaka ndenge baprophétie ezoloba tozomona awa banation na kati na mboka Congo oyo ezali bongo. Congo ezali parti ya mabele na kati ya territoire bantu. Congo lelo eza assujetti occupé par presque toutes les nations ya mokili mobimba. Ma terre ya Congo oyo ezalaki maintenu sous domination ya banation après départ na bango oyo tobengaka indépendance, ezalaka toujours sous domination na bango. Lelo toza na président oyo aza na moto ya mboka aza ya Congo, azali bongo Rwandais, biso nyonso toyebi yango. Azali moko ya bamembre ya banation, azali bantu te. Peuple bantu azo faire partie na banation wana te, aza nation à part. Peuple bantu toza force militaire oyo eza na kati na mboka Congo oyo eza déployé kuna, eza composé na bamilitaire ya différentes nations oyo basangisi mpona kocompose force militaire wana. Baza plus de 20 000 hommes na kati na Congo, plus de 20 000 hommes mpona kosala nini? Plus de 20 000 hommes ezali baza wana mpona kofaire guerre contre peuple ya tata nzambe oyo ezali peuple Congo, peuple bantu ya mboka Congo, ya terre ya Congo. Pe baza su wana baza prêt mpona combattre quiconque oyo ose s'élever contre l'exploitation mafieuse na bango bazali kosala ya baressource oyo bazoyiba na sous-sol ya terre ya Congo. Pe baza susu wana mpona koekrase motu nyonso oyo to force nyonso oyo bango bakoconsidere comme menace mpona marionnette na bango oyo baplaça na tête ya mboka Congo. Donc wana eza baraison oyo bango baza na raison liboso mpona kofaire guerre contre peuple Congo, mpona kofaire guerre contre peuple ya Congo, mpe mpona koprotege baexploitation na bango bazosala, mpe mpona koekrase résistance nyonso oyo to menace nyonso oyo koya contre marionnette na bango oyo baplace na tête ya mboka Congo. Parce que baza na besoin na ye mpo inde azali kogarantir bintérêt na bango na kati na terre oyo ya Congo, yango wana baplace ye wana, yango batiele ye mpe force wana ya plus de 20 000 hommes mpona koprotege ye. Donc Congo lelo ezali koprésente bameme caractéristique ya terre oyo ya Jérusalem oyo eza cité na kati na baprophétie oyo toti kotanga. Donc en terme ya baévénement oyo ezali kose déroule na kati na Congo, donc Congo nde moto ezoprésente bacaractéristique wana. Donc eza clair ke baprophétie oyo toti kotanga eza vraiment destiné mpona terre ya Congo mpe bahabitant nango. Alors pourquoi baprophétie elobeli Jérusalem ole elobela Congo? Pourquoi pas elobeli mbamo Congo mais elobeli Jérusalem? Parce que touti kotanga Jérusalem kuna eloko moko te oyo touti kotanga na baprophétie oyo ezosalama kuna, mais curieusement ezosalama na terre mosusu oyo eza na kombo mosusu, tandis que baprophétie ezolobela biso
bévénement wana fo esalama na terre ya Jérusalem. Or Jérusalem eza kuna na Moyen-Orient na mboka Israël. Question sikoyo ezali eske baancetre na biso bachangeaki bakombo ya baterre na bango te? Soki bachangeaki balingaki bakota ezalaki raison bachange bamboka bakombo baterre na bango mpo bakota na anonymat mpona kokima baenvahisseur toyebi te. Wana eza baquestion oyo eza vraiment difficile ya korépondre. Peut-être tokotikala koyeba vérité sur baquestion wana te, mais oyo ezali sire eza ke eza vraiment na eloko moko, donc il s'est vraiment passé quelque chose qui a fait que ba peuple bantou ba changer identité ya terre na bango. Mais important c'est ça que notre Père Céleste oyo ezali bongo Tata Nzambe l'Éternel ya azopesa biso intelligence et sagesse ya kotracer ba prophétie na ba réalisation nango à partir ya ba indice oyo azali bongo kolakisa biso. Yesaya alobaki terre oyo ekozala foulée au pied par les nations. Alobaki que terre oyo ya Jérusalem ekozala foulée par les nations, non par une nation mais par les nations. Lelo tozomona photo oyo eza ya likolo awa, tozomona awa Congo, tozomona ba nation presque ya mokili baza wana exactement kaka nde Yesaya alobaki. Cette terre sera foulée au pied par les nations. Jérusalem sera foulée au pied par les nations. Biso nyonso toza témoin ya baévénement oyo ezosama na Congo. Ba nation baza wana bazo débarquer na Congo sans autorisation, bazo piller ndenge balingi. Donc bazo piétiner vraiment terre oyo ya Congo. Pe bazo piétiner peuple oyo avandi na mabi. Donc population ya Congo mobimba. Ba nation bazo piétiner, bazo sala o balingi. Exactement ndenge ka prophétie zo bisabiso. Bazo piétiner terre ya Congo pe peuple nango. Bande kona o eza coïncidence te. Eza jamais coïncidence, eza accomplissement pire et simple. Pe la parole ezo bisabiso ke occupation oyo ekodire jusqu'à la fin des règnes des nations. Au moins ndenge ba nation bazo occuper mabele ya Congo oyo, terre ya Congo. Yango ekodire jusqu'à ce que le temps des nations sera accompli. En d'autres termes, jusqu'à ce que la fin de ce système de choses va prendre fin. Yango ningi kolakisa ke biso ba peuple Congo, quoi que nous fassions, nous n'allons pas parvenir à libérer cette terre en main de ces nations. Parce que tant na bango ya reine eza nano en exercice. Pe l'écriture, ils ont enseigné biso ke la fin des règnes des nations a été fixée jusqu'au retour de Isaiah. Donc, fin na bango ezaki fixé ti na retour ya Isaiah awa na mabele. Donc, c'est plutôt lui-même Isaiah, notre Seigneur, qui viendra détruire toutes ces nations pour rétablir son peuple. Ndenge kaka ba prophétie ezo ebisa biso totangi yango na prophétie ya Zacharie albi pe na suka ye moko akoya akodétruire ba nation na nyonso. Exactement kaka pe ndenge oyo prophétie ya Isaiah na livre ya Likelobi jusqu'à ce que le temps des nations soit accompli. Ti temps na bango ekozala accompli nde fin na occupation oyo toza nango ekolongwa. Donc raison pour laquelle bandeko nanga depuis longtemps biso peuple Congo on a toujours cherché les moyens pour résoudre les problèmes du Congo, mais sans succès. Il y a eu des dialogues, tout ça, des dialogues, des concertations, des conférences nationales souveraines, des conférences à Sun City, etc. Tout, et important rien. Nyonso wana n'ont rien donné. Est-ce qu'ils ont concerné bisoté? Nyonso ils ont concerné bisoté, bandeko na wana eza question. Total ba dialogue ni ba solution ni to luka pona ko résoudre problème en Congo, mais nyonso wana epesi eloko moko te. Ils ont enseigné biso te. Retenez que tant que ba nation oyo ba ko régner awa na mabele,
tant que banation bakoreni awa na terre des hommes, biso peuple bantou, nous n'aurons jamais la paix et liberté sous le soleil parce qu'ils nous imposeront toujours leur volonté. Bango bako imposer biso toujours ba volonté na bango parce que bango mutu bazo diriger. Pour ça na bango ezali, bango ba vivre bien, ba vivre na bonheur. Or que pour ba vivre bien na bonheur, baza bamboka na bango ezana eloko te. Biloko nyonso oyo o bango bakoki kosalela na ba technologie na bango asika ezalaka na kati na bamboka na biso ya Afrika, na kati na terre na biso koba na Afrique centrale na Afrique du Sud, surtout na terre ya Congo. Biloko eza concentration ya biloko nyonso eza na kati na terre na Congo. Donc bango po ba vivre bien, po ba technologie na bango ezala nde bazo développer yango po marcher, baza na besoin ya biloko eza na kati na terre ya Congo. Donc tant que bango bakoza na reine na terre oyo, biso peuple ya Bantu, surtout ya Congo, tokoza jamais na paix, tokoza jamais na liberté. C'est pourquoi Yesaya alobaki na ba disciple na ye, lorsque vous priez, vous devrez dire: Notre Père qui est dans les cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne sur la terre. Donc tikete règne na yo eya na mabele, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donc volonté ya tata nzambe nde il faut esalama na a na mabele ndenge esalami na likolo, pe règne na ye ekita na mabele parce que ayebaki ke sous règne ya banation, peuple eli ya tata nzambe bakosala volonté ya tata nzambe te, parce que banation bakoimpose bango volonté na bango, pe bakodomine bango, bakomaltraite bango. Yango ebisa bango bo prier eke règne ya tata nzambe ekita, pe volonté na ye esalama na mabele ndenge esalama na likolo. Isaya ayebaki yango. Donc c'est aussi ce même règne que nous devons aussi appeler à chaque fois que nous faisons nos prières. Biso peta onyoso tozosala prière na biso, il faut tobelelaka règne wana ekita, parce que yango nde ezali ekopesa biso liberté. Tokozwa sali na biso pe liberté na biso kaka na règne ya Yesaya, to royaume ya tata nzambe. Donc Jérusalem ou ils ont un Moyen-Orient n'a rien à voir avec ces prophéties qu'on vient de lire. Ezolobela yangote. Ezolobela jamais Jérusalem ou ils ont un Moyen-Orient. Bouti komona ba photo ya naissance ya mboka wana ya Israël, na video oyo bandeko oyo ya Israélien wana basali ba témoignage na bango. Eza vraiment grand mensonge. Mais nayebi ke eza bandeko misusu bakondima toujours pas, bakoboya na bango kondima, bakoloba non, prophétie oyo totangi ezolobela mboka Congo pe bakongolais te. Pona nini? Parce que kombo ya Congo eza mentionné te na kati na Bible. Mais nakoyebisa bandeko wana babosana te ke na mokili tozovanda eza banation nde bazodirige yango, pe banation wana bango nde baza na kati na Congo. Banation wana bazokose permettre na nyonso, y compris oyo ya kofalsifier histoire na faveur ya bagenda na bango. Mais nakosenga na bandeko wana lisusu une dernière fois, soki bazondima kaka na Israël wana oyo eza na Moyen-Orient, alors nakosenga na bango batanga na Bible, na livre ya Genèse chapitre 13 verset 1. Tango tata nzambe atindaki Abraham akende na mboka oyo aprometaki akopesa na badescendant na ye. Abraham akenda alongwaki na Egypte, azalaki na Egypte, ase dirigeaki vers le midi. Midi na français ya kalabanda ezali plutôt sud, lelo tobenga ngo sud, mais kalabanda obenga ngo midi. Donc soko tangi na nini na Genèse botanga na Genèse chapitre 13 verset 1, bokomona Abraham azalaki na Egypte, ase diriger vers le midi pona kokende na terre oyo ekozala o tata nzambe akopesa na postérité ya Abraham, ezalaki na mboka Kana. Donc en Égypte ase dirigeaki vers le midi, donc na sud. Lelo
territoire bantou eza na sud. Or Israël, état d'Israël ya lelo eza na Moyen-Orient na est ya Égypte. Bandeko na nga indice yango wana. Indice eza na livre oyo ya Genèse chapitre 13 verset 1. Israël actuel eza na est ya Égypte, tandis que Abraham ntango abandi kokende na terre oyo ekopesama na postérité na ye, abandi se dirigeaki vers le midi na sud. Donc tozomona susu prophétie ya Zacharie nde ezoba je rassemblerai toutes les nations pour qu'elles attaquent Jérusalem. La ville sera prise, les maisons seront pillées, les femmes violées, la moitié de la ville ira en captivité, mais le reste du peuple ne sera pas exterminé de la ville. L'Éternel paraîtra et il combattra ces nations comme il combat au jour de la bataille. Donc, à tout le monde, ça m'a na Congo ni par ailleurs. Alors, bandeko nangai, total la susu, pour na bandeko yo, tsaka a doute ki non, eza Congo te, total la photo oyo. Na livre de Josué, chapitre 13, verset 1, est commis. Josué était vieux, avancé en âge. L'Éternel lui dit alors, tu es devenu vieux, tu es avancé en âge, et le pays qui te reste à soumettre est très grand, est très grand. Eza munene makasi. Alors, total la sikoyo, Israël actuel yango. Moi, aba commis de 10 years your slave is Israel. Mwamboko amke Israël. Est-ce que Mwamboko est très grand? Bandeko na o brotia doute. Na ebisa ebino liboso. Botanga. Genèse chapitre 13 verset 1. Botanga sous Josué chapitre 13 verset 1. Ezolobani. Mboka o bakendei kokota ezalaki très grand. Donc Abraham alongwai en Égypte a se dirigeaki vers le midi. Sid ayaki ti awa. Parti au Niostin Afrique du Sud. Israël o eza na est. Donc eza yango te bandeko na ngai. Doute eza te. Soki doute eza kaka, alors bosa ba recherche bino mo boya kokoma na conclusion ya makambo tozoloba. Alors frères et sœurs, biso nyonso toza na devoir ya kolamuka pe ya komona ba makambo encore plus clair. Pamba te eza mboka na bino ya Congo nde moto eza mentionné na baprophétie ototi kotanga. Eza mboka na biso ya Congo nde moto lelo eza piétiné, eza occupé par plusieurs nations pe ba multinationales na bango. Donc toza vraiment na devoir ya koyeba biso ba peuple Congo toza banani. Pourquoi toza occupé cette si belle et très riche terre oyo bato nyonso banation nyonso bazoconvoite. To retenir que location ya terre na biso eza na kati na Bible ezolobela yango na Sophonie chapitre 3 verset 10. Esaïe ezoloba kutu eza terre oyo makele na mindoki elela air nyonso. Terre ya Congo tata nzambe azobenga yango la terre au coulele et le miel. Tandis que ba français babenga yango scandale géologique, baméricain babenga yango une terre stratégique. Nyonso wana interpellé biso bandeko na ngai. Dans le livre Osée chapitre 4 verset 6, mon peuple est détruit parce qu'il manque la connaissance. Puisque tu as rejeté la connaissance, je te rejetterai et tu seras dépouillé de mon sacerdoce. Puisque tu as oublié la loi de ton Dieu. La loi de ton... Donc la loi de Tata Nzambe. J'oublierai aussi tes enfants. Les lots pas sur tous mon agnoso parce que tu perdre connaissance na biso. Tata Nzambe pesa biso la loi na e oyo elingaki emema biso na ba direction malamu to perda yango pona maramba pamba. Lelo tozokufa pona yango. Bandeko na ngai totika kozala ba fanatique ya ba politicien, ba fanatique ya ba musicien, ba fanatique ya ba communauté internationale. Batu nyonso oyo bakomemela biso eloko moko te. Tolonga na distraction
tolongwa na distraction totala makambo oyo ya important oyo ekopesa biso solution na mambo tozoluka to biso nyonso totalisa sikoyo elongo na biso pa tata nzambe tomeki nyonso esimbi te. C'est le moment ya ko tia regard na biso epa tata nzambe